Yenga ye mokonzi ya bamama, mama Kiemba, Petit Milika, mama présidente militante pour les droits des femmes, mobundela bamama, alaka moko na Suisse wana, na Europe. Babi mingi mingi, tos'abonner na chaîne na biso Basi ya Congo News. Yango wana nde tos'abonner mpo mama militante Beti Mirka wumela. Mama, toleka. Mokili mobimba tosepela mpona mwa bamama, monde mobimba tosepela, mokili mobimba tosepela mpona mwa bamama, monde mobimba tosepela. Topesala kumuna mama, ezonga epai na bango. E mama Beti Milka ye, e mama Beti Kemba ye, mokonzi ya bamama. Tos'abonner, tos'abonner na Basi ya Congo News enamo mama présidente Beti Milka ye, ye nde mokonzi ya bamama. Ye nde mokonzi ya bamama, militante pour les droits des femmes, mobundela bamama, alaka moko. Tos'abonner, tos'abonner na Basi ya Congo News enamo mama présidente Beti Milka ye, yo nde mokonzi ya bamama. Soki nakanisi mama asi amonaki na mbeto lopitalo, ntango monganga azalaki oloba: "Mama, pousse kaka mpo nga na bima." Yango nalobi respect na bamama, non à la violence faite à la femme. Topesa lokumu na mama, ezonge epai na bango. Mama Beti Milka ye, mama Beti Milka ye, mama Beti Milka ye. Tos'abonner, tos'abonner na Basi ya Congo News enamo mama présidente Beti Milka ye, yo nde mokonzi ya bamama. Ye nde mokonzi ya bamama, alaka moko oyo abundelaka biso basi, elaka ye bala mibale te. Tos'abonner, tobekaki. Tos'abonner, tos'abonner na Basi ya Congo News enamo mama présidente Beti Milka ye, yo nde mokonzi ya bamama. Mama botenga Beti Milka, mama, mama sokolanga na base, mama. Asokolanga na base, mama. Alukaki nga na bela ye, mama alakisanga nzela ya klasi, amemaki nga na mokongole. Mama alingaki nalala nzala te, mama alingaki nabela nanga te. E mama Beti Milka, e mama, e mama Beti Kemba, e mama. Ye nde mokonzi ya bamama. Tos'abonner di. Tos'abonner, tos'abonner na Basi ya Congo News enamo mama présidente Beti Milka ye, yo nde mokonzi ya bamama. Mama Beti Milka. Biso en tout cas, un grand merci na famille, grand merci na Nzambe mozalisi ya likolo na se, Nkolo Yesu Kristo abatela ndako oyo. Topesi mpe merci mpe mbote mingi na Kofi Olomide, pamba te Rich, fanatique monene ya Kofi Olomide, alamukaka, alalaka na misiki ya Kofi Olomide. Mwana kutu na dessert akoki te. Kofi Olomide, mbote mingi, bonne chance na tournée mpe réussite mpona Arena 2020. Oui, Arena, On est oui, ensemble. Arena. On est ensemble. On est ensemble. Baba Mazou. On est ensemble. Si, si. Kitoko. Soldat. Soldat. Patriarche nga nde nano esengo mpenza ya kozala na vie na ngai, c'est-à-dire bato bakanisaka o patriarche ya Lausanne, yeyo ya Suisse, gobelisha ye mei vedi histoire ya bamakambo ye nde matikala sikoyo héritage na petit na ye Babe Maziki. Si. Sans compter le grand stratège Fidèle Kinata. Kinata. Donc, eloko wana kopesa. Beti atika masolo na Babe Maziko, me kobosana te ke basoldat mpe bazali, basoldat ba Umberto, bagénéré. Te, il faut tolobela basoda bazali, basoda bazali ya Gobelisha, bajilele ya Mporio, bango tu bazali. Donc ozomona basoda ya vieux Gobelisha bazali. Biso toyaki totala moninga na biso Rich. Rich, biso toyaki mpo totala moninga na biso Rich, toyelaki ye collection Koffi Olomide, cadeau na ye Rich yango oyo. Merci. Tobaptise akomi colonel ya armée Koffi Olomide. Bravo. Topesi yo grade ya colonel. Bravo Rich. Rich akomi colonel na kati ya armée ya Koffi Olomide. Kitoko. Donc Rich, regarde, toi et moi, on va faire notre selfie. Représentant na biso ye moko officiellement tobaptise Rich, tobanda obenge sikoyo mon colonel. Kado tolingi to remettre lisusu na Rich. Rich. C'est qui? Approche. Ça c'est qui? Ça c'est qui? C'est Koffi. Voilà. Rambo, le grand Mopao, mon président, mon cœur, mon frère. Voilà, un grand fanatique que nous avons baptisé le colonel de l'armée. Moi, je suis le chef d'état-major de l'armée, je te décore comme colonel. En tout cas, bravo. Nga naza na mwana na biso awa. Rich, c'est notre enfant. Rich, c'est notre makila. De bomoni ye boye. Kaka nde balobaka, un enfant pas comme les autres. C'est un enfant exceptionnel. Rich, moi, c'est qui? C'est Tonton Loba. Ah, kabisa asekisaka bato tu boye te po apetia charisme, ozali bien. Donc voilà quoi, oyo lipato na biso, un enfant béni. Ah, Nzambe aza na ye ntango ozalaka na ye toujours. Dis amen. Amen. Voilà, totala idéologie. Babi basi ya Congo, bamama baotema mpo na Koffi Olomide. Balobi bamama nde bapambolaka bato. Koffi Olomide, bamama baotelema mpo tobandi na mare Siko, première dame de Lausanne, hein? Toye mpo tolakisaki bamama, les mamans soutiendront Koffi Olomide. Bao baoluka badiabolize Koffi Olomide, esimba te, parce que mama mi akende matikela Koffi bamama ebele. Donc mama liboso, mère Siko, première dame de Lausanne, afungoli motema, ayambi libota, représentant légal à Koffi, donc leki ya Viego Belisha. Donc basi ya Congo, tosa mosala mpo bamama bayeba ke bamama basolola bien. Donc bamama so basolola bien, mboka etelema. Soki bamama bapamboli baartiste na bango, bakonzi ya mboka, bana na bango, nde mboka ekeye liboso. Yango wana fo osepelisa mitema ya bamama. Merci. Kosepeli te, osepeli te. Tosepeli kitoko. Sans toi, tout l'or du monde n'est rien. Aucun voyage n'est assez bien. Sans toi, Monaco n'a plus d'éclat. Son souverain petit soldat. Marcher sur la lune n'est rien sans toi. Sans toi, les étés sont si froids. Eric Molalo. Nyoso euti na motema ya Charlotte Panda. Continue. Okapi.